Sola kwangese mwane mwanda verela tufukamane mufutule funda de matondo kwa vero batatu bandongo muna kebalu tukebelenge fuku de mvimba tulu akise mukia tuiziringi munzo ya nzambi nzo ya vauka vengelanga kina kiampasi kwa betu kina tukuzitanga mbalu kwangete tanzami tangulu tuveni Pasi voto kiwelele saa. Bankwa nzamu bavelela muntima karisi wa mwona nzame. Lumbu samba nukia nzamba nukia vundu. Vundu ilu mkia lumingu kiwa vunda nge wa nzame ito. Matempelo mazinzoza nzame mameni zibuka mwunza ya mvimba mkemelele sanisina nge wa nzame ito. Betu mpe kukuyelu seremika tuvila kanedioku. Kani meso manza ya mvimba matadili ku Yerusalemi. Bika visamu vya nza ya mvimba vya vuluza, watu vuluza. Luidi, matu luidi mkanda nzame. Kani zulu ikunda keno, toto nchikula malu. Pasi zetu kuchanta angulu zebisu. Niku, dikotele manza ya mvimba. Pasi. Do wanzambi yetu tutadila, tutanyonga, tala zivita, tala lufwa, tala malati. Malema pe makote le munza ya mvimba. Mbebeno insadisi, munantangwa mpasi, luizalo atusarisa. Lutuwa mumboka zetu, banjile na Afrika, banjile Kongo Braza, Kongo Kinshasa, Kongo Angola. Marutawa mitabuwa kuna Brazzaville. Tuvuva mulkondolo, tuka Brazzaville, Kinshasa, Angola. Makongo mama tatu munchiru lumena, katu yambu ni muna moko mankari ya mpembako. Tutusikilisa, lwa simazi mvita. Vita za kalepi. Banze la mutazibundu, minkuikizi ye minde mikuikila. Banzila kwa nkangu kotanga mjelu selemi, nkangu vaika mjelu selemi. Matukuizila nga mjelu selemi, benu tumine mazaba. Bika mpendo sezenu za tala kuna esu la simamvita. Situa vaika kunganda ilanda programi za sidi kunima. Vitentu salama nima wakengisa sumbule onza vya kalepi. Muna zola kwa ngisi mwane mwanda vela. Amen. Na kumbu ya tata mwana pe tata mwalimu santu. Tulandi matei na biso tata pastera tei biso. Abandila kina banzembo abayuda. Kina mibeko mikanda na ya suka tuyo kito bomba tosa ila po mkolo wana tubika. Na tangu ya tata nzambe asara kimokili na hii. Azaki na programi zali ete. Mutu na mutu azala bien pasi ezala te. Kasi tuyebi ke ange Lucifer abebisaki kuna na likolo nzambe akitisi na se. Tangu wana na se mutu azala kite. Ya lubi oyu eza mukili na ye. Tangu ya sali Adam ya zo kutala na ye. Petangu ya kusala mama Eve
yazaki kotala na ye. Ezaki na tang, kolo tatan zambe atike likolo ayi kovani sabango. Souvent, na 15 heures. Suki si tatan zambe abongi akenaye. Tura Satan aye komeka Adam. Mais da Adam azana puissance mingi tatan zambe azaki kobengana Lucifer, Satan. Et salami baramoko, salami ami balé. Ye moko Satan monique na Adam a okokate. Tikete na kota na nyoka na kenoko. Solorana mama F. Kota kena nyoka keko solorana mama F. O ni kamonzambe a peksaki ya sarili yango. Tango ya sarili yango. Akiko ye bisa mumbali na ye Adam. Adam au départ a boyaki. Mais mama Eva sadaki tu. Adam a yoko kwe na mutambu wano. E yoko mwona na ke ezasu subangote. Ba baby si. Ba kimi. Ange Gabriel, ayoko bimisa bango. Zambia tu ni bozali wapi to zali awa pona nini to baby si. Réponse Adam ale a pesaki to yebi yango. Mwasi oyo pesa ngai tala makamu asali. Zambia pe asepela ki bongo te. Kambo Adam alobaki, Zambia asepela ki te. Banda tango wana pasi ekote la biso. Nzambe akima, abunga, tomona gayete. Eza lokola mutu akufi sikoyo, abungi, tokomona ye lususu te. Awa boitozali, soki entel akufa kaya bimia wa, batu bakukima bakupanzana. Polimiero wana mutu ya kuzonge la baby sabatu mingi. Yango tokufaka. Bo utaka na mabele, pebo kuzonga na mabele. Programme ya sata a baby sabatu nyonsu. Tina kolo yesu ya yela ki korekipere viso. Tata simo kimbangu wa yake, kona korekipere viso. Makambo oyo kolo Yesu na tango ye azalaka na mokili. Bango balobi nyonso na ikeke ya mine. Tata Smoki mbango ye asali misala na ye apekisi ya mabe to sala malamu. Mokili ningaki te po solo oyo alobaki. Meme solo oyo kolo Yesu alobaka. Batu bakomi kontre na makambo wano. Bango batika biso. Batata na biso bango misatu bateye biso. Balakisi biso nzela. Biso toyebike tuza na Yerusalemi. Biso toyebike tuza kotonga Yerusalemi. Me ezo mwona na ke na 2016. Mupepa mabe za kuye la biso. Pona nini Satan azaya kusepela te. Biso tu zaka nabi lembo msusu, bango pipa zaka nabi lembo msusu. Ya biso na bango eza kuyoka na te. Eza kakalika mweza kuluka nzela ikweya. Biso suki to sambeli te. Wana ekozala pasi. Ah, na yebike koko nanga avandi na nkamba.
Tata nanga zaka nankamba. Mama nanga zaka nankamba. Mwana nabiswa zaka nankamba. Lakisike kamba. Nde ya kutia kimia na mukiri. Kuleliki naloba kike. Barenu ya ndenge na ndenge ezo salama. Esalama kanango tangu nyoso. Kasi ambaloyo bazwi decision. Decision waneza maramute. Biso ndito kubondela. Mwana tata moki mbangu esika nyoso zali. Ezala midi ba ero ba pesa biso to respecte yango. Ezala butu, ezala moi. Papa mfumalongo alobaka makamu mingi weza kuya liboso. Biso tuza kulandela ba periode nyonso. Alobike na 2000 ans makamu ekozala. Kutu na tangu wana ke bandoki bako kota te ba bako zala lisusu te na 2000 ans. Me ndoki tangu ayoki bongo akoti na bana mike. Bana ba baby mingi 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 na periode wana mwana nyoso ndo ba baby si mwana nyoso ba baby si 2001 bandoki balubi toleki 2000 ans esikoyo nyoso balubaki ekwei. Tozali kaka. Kasi tribike likamu moko yiko salama. Situasyon wane yiko zala grave. Zala grave. Yango papa mfumalongo, papa diangina, alubaki. Kinkenga mpadila. Tuzana niya mamoko bazagrazama. Antilope. Ya la la kanana esobe. Lisese wana papa mfumalongo alubaki. Mwana antilope alubi, ya antilope alubi, perdeo moko tuzana kanango ya pasi. Periode wana suye ekomeli biso tolala kapongi te. Ezalaka ndenge nini? Ah mwana tika okomona yango. Alo na sanza ya septembre periode wana ekomi. Bakomi ko kotumba beso benyonso. Repo ezaki na bango te. Suri ba mundi kuna esobe ezali bake kokota. Me suki ba koti kuna ba yeko tumba ngodi susu. Ba kimi. Ba kede kuna ba mundi ke awa togobika. Ba yeko tumba. Plase zate. Ba yeko kendeza susu te. Bisobe nyonsu ba tumbi yango. Plase akolale sili. Siko tatalubi mwana. Mwana omuni eh. Periyo na lubaki na yawa ngoyu. Eske tokomi pembeni de tuzali nanu biso tuzo senga kaka mabondeli tuzo senga mabondeli paske mokili eza yoko ningana dege mokili ningani Yerusalemi kola la pongite pa inyo sozali yebaka ke likambo tata alobaka na biso likambo ekomi pembeni tika lisusu mosika te tolobaki bambuta bokende bozongela biso periode moko papa mfuma mbanza monaki ke mpasi ezali kuya fwezala 97 bien na 96 bambuta nyonso batikalaki awa mpona mabondeli.
biso tuzo tongana biso mise onzambe alakisi biso tosala tokotonga mise na kimia pasi zala na biso te mabe zala na biso te oyo bango babongisi mipepe wana ya mabe elongo ekende mosika na ndenge bolandi nga na libondeli makambo mingi eza koya oyo ezali ke biso tokotya na mabondeli mipepe wana elongwa mpona nini bino bosambelaka mpona nini biso tosambelaka bato batunaka makambo ebele toyena biso toyebi banzembo toyoki matei tosambeli toke na biso me na molimo nzambe aza kobongisa likambo mosusu tokomi na ndako ya nzambe ava babondela nzembo nzembo ayo, nzambe ayoki biso oyo tosengaka na oyo toyembaka nsima nde mama moko afungola nzela banda kaka na 21 ndenge tata simoki mbango alobaki mama mwilu beta ngonga mama soki abonde na libondeli ya liboso bango baye oyo nyonso tokoloba na banzembo na mabondeli na matei soki esili bazwi barapore nyonso bake nao yango balobaka ete ntango ozali kobondela omibongisa nanu ntango ozali koteya omibongisa nanu mpo barapore na biso ekendaka tozo na koko tozalaka na koko tsumbu simo oyo totangaka na histoire oyo ntango nyonso tata simo kimbango aza kondela na lukengo epai ya nani ya ntsumbu simo noko ya bamama mfuma mbanza koko na biso ye mpe akangamaka ye boloko na kisangani alors ye azongaka na ye tozalaki na ye ye avandi na lukengo biso tovandi na ngombe kitsuka chaque fois tozokende kotala ye kotikela biloko ale esili me mokolo ayenga soki aye na ndako ya nzambe avandi na ye ere moko okomona telemi ye moko kaka ah biso tozakoloba age mamafuma mbanza tuni yo mikolo nyonso otelemaka na ndako ya nzambe mpona nini esalaka nga mpasi mama mfuma mbanza tunaka ye ye alobi te soki omoni nga na telemi na ndako ya nzambe namoni mokonzi na nga akoti soki mokonzi na nga akoti ndako ya nzambe ngai nazalaka kovanda ifo na telema soki abimi ntango wana nga navandaka me soki akoti nakoki kovanda te yango nauti koloba ke bayaka kozwa rapport na programe nyonso tozalaka yango na ndako ya nzambe ekei soki nzambe aza kovizite bino te ezali mabe me kasi nzambe soki avizitaka bino ezali malamu yango balobaka ke na ndako ya nzambe batyaka makelele te kotambola mbangu te kokima mbangu te tambola na kimia na ndako ya nzambe oyo tosalaka to makelele to kodiskite koswana bango so baza wana bayoki soni babimi bake oyo ezali ndako ya nzambe tokopesa na mbote te tokoyoka pare te nini nini te ezali ndako ya nzambe toye koyoka nde matei
biloko to monake c'est rien eloka muke muke mais ce qui moli mazawana a déplacé tenaye yo yibike wye na nda kwanza na famille osa na difficulté na nda kona osa na difficulté telle place to na musala to osa na difficulté oyo yuza ko senga ezana na sia motema même osa ko yokana Nzambe ayoka kanyonso. Ayoka kanyonso. Ya wana tolobi. Soki tolobi te, ewozalake a, alobaka te. Mebi so tolobi, likambo moko ya mabeza koya. Alo biso tokosala ndenge. Avant ekoma, Obie tomona yangote, mabonde le makasi. Batu nyonso bazako kanyi la 2016. Reza la malamu, batu nyonso kaka, baliki kaka, mokili ezala na pasi. Mbeba ezala. Pasi wana netuza koloba ete ezala te. Toye kolela la. Yekole kosenga na nzambe na biso surtout biso bato vani na Yerusalemi vraiment toza makasi na mabonde lio ndenge papa mfuma longa zaki kosala amone likambo abengi papa mfuma mbanza buta yebisa bato basala babeko papa pe koloba a Tosambe la mingi. Likambo wana bambuta mwona bakoteli yango. Basambe li. Ndenge moko pe na tango ya mama mwilu. Biso to obonde la nabawo bakangamaka. Bakendaka likolo. Bango pe ba tuzo obonde la pona biso to tikala. Ezala kibongo na mama mwilu. Tata Samuel. Tata ya papa pipo, ye mutazaki kotinda mamingi. Yo koke na Lubumbashi, okoluka avion, tout d'abord na kamba uka kaminyon, mokolo mobimba uzaka kana kaminyon, tango koma ya Kinshasa, de oluki avion, ba peso date yo kende, okeyi. Mais ye, ce qui va tindir qui ne connaît la Lubumbashi, le même jour à Kominaï. Vous pouvez vous dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que réponse le même jour à Kominaï. Vous avez dit que Ma papa Samuel Biakanoa, Baeba qui bien. Ndenge, Nzambe Azaki Kosala Kati Nabango, Makambo Ekei, le même jour à Komi, Kozonga Pe Azongi bien, le même jour à Komi Naye, Kamba Nyonso Ebike, Mutamuntu Azongi, Batindiye, Batangi Mikanda, Nyonso, ok, Ndenge Bazaki Kotambola. Elika nyoso yozaki na Yerusalemi. Mususu na Kisangani, bamususu na Lowa, bamususu awa na Kasai, Kataka Kombe, Lomela kutu, na Lomela. Paya batetela. Nzambe azaki kosala tangu wana. Biso biso kituzo senga mabonde li tine zali nzambe ayoke la biso Afrika mobimba pe mokili mobimba eza na kimia mutu nyoso a sentir ke pasi zali mena pasi wana ndenge tokosala mabonde li kamba salaka babeko kamba abonde laka kamba tuzaka na programu
Tokozela teke likabwe kwe ya libosu bongo tu sambila. Te. Tango niyo sufoto za na program. Demini. Seze le kana kimia. Po estuzana eloko ya mutuya. Oyu tokopesa na tatanza mbe. Oyu tosali na maboko ezali mize. Dege batata baluba na biso. Bolingo mibeko pen sala na kombo tata mwana pe tata mwalimu santo. Amen.